Pauvre type. Ozoluka ofulama, ofulama. Donc en cotant, en mettant les mitema, donc en partageant ndenge kaka bomoni akomi wana, pauvre type azoluka fulama, eza question. Donc quand je parle de pauvre type, motu to ayebi pauvre type azalaka wapi. Donc naosolola yo lelo lokola oluka succès, okozwa succès, ofula yo. Ozoluka oluka succès, na fula yo, ofula yo. Pauvre type oluka Papa Rosi na ba afula yo, na ofula yo. Donc bobenga ye, boyebisa ye pauvre type wana na Angleterre ayoka na ntanga nkombo na yo, mais yo nkombo na ya pauvre type. Donc nasala, naosala en même temps te, naoya tosolola. Pauvre type acapte, asala te comme ça, nafula ye ndenge azolinga afulama. Omoni e nachange couleur, nakomi gu mokili oyo nayaka nde makambo, historia ya moto ya mokili. Bakulutu boyoka o nakokamwa na nkombo ya Ja Franco Ferre, nakoyebisa mpe baleki boyoka lisaponge tina te o, tina te o. Nga nawela mokili yango etonda nde makambo. Mettez le cœur, mettez le cœur. Naosala te, boyika voix ndenge eza wana. Donc voix eza mwa genre, il faut mwa te, mwa miel. Ah, natie mwa sike monati, nabosanaki miel na bino. Omela Lipton, hein? Made in London. Yo soki pauvre type kuna amelaka bavodka na tasse, akopana nde bamelaka te. To biso omelaka te, oyo bakanisaka ah, Papa Rolls bawele te. Naotya miel mpona bajaloux oyo bayaka na bapoison. Donc beaucoup beaucoup miel po nde ezala bamiele miele na mongongo, mpona ntango na opesela indusa bosentir ke non, the voice, mwa miel esala mwa bien. Nalobi naosolola pauvre type aza na susi, natangaka nkombo na yo. Ngai na kotanga nkombo na yo, yo mpe fo tanga yo masa na nga. Ngai na masano te. Yo ozoya, ozolinga otanga bakombo na nga na divagation. Est ce que tu es mon ami, toi? On est copain, on est pote, on se connaît? Est ce qu'on a élevé des cochons ensemble, toi et moi? On n'est pas des amis. Je ne cite pas ton nom. Ton prénom, c'est pauvre, nom de famille, type. Donc pour moi, tu es un pauvre type, un malheureux, un parvenu, un galérien de long chemin. Oh, no bandit de grand chemin, monsieur. Natunona. Yo moto yango ozoganga oza bandit de grand chemin. Yebisanga eyoma nini yo osala na Angleterre. Bumba Mayasi. Nord, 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 nord. De muchachalados. Balobi souriante de caliente. Mettez le mitema, ko mettez le mitema. Nazobalula te, naza mpona solola na bino. Bana mai bino nde tozalaka na bino. Omoni bato ebele bazwa na badivagation. Oza kosolola Papa Os na loyenge, je sais pas tu sors d'où, obimi kaka boye, oye na baloyenge moko boye. Nalobi ya nga batama nsima motu te, nga naza nini oyo te. Positionnement: je ne suis pas le travailleur de quelqu'un. Je bosse pour la population, je bosse pour les favelas king, je bosse pour les favelas queen. Je ne bosse pas pour quelqu'un. Donc oya kozwanga te na badivagation. Donc omoni Papa Rolls, yo lingo compare nga na bino. Yo pauvre type, yo oza ndenge moko na bakeni Mpiana, oza ndenge moko na bato nyonso tu oyo bazalaka des bandes de gens qui travaillent pour des autres. Moi, je travaille pour personne. Je fais la chronique, je fais la presse selon nga. Évangile selon papa, ozoyoka bateya yo te, timbela yo moko. Nde bato bakotya so omoni olingi olanda makambo nga na obeta bacode, ofandi ozolanda. So osepeli te, otie na commentaire. So omoni osepeli te, kotya bacœur, otie motu rouge. Esi bomona ngai bato bayaka bafingaka ngai? Bosi bomona ngai na bio nalongoli mutu na radier, na bloquer mutu? Ngai na bloquaka mutu te, parce que tout le monde est libre. Ntango ngai natie eloko na ngai, na koti, c'est à toi de voir. Natindi yo tos'abonner par force? Ese nakangi mutu olome abonne to na Congo 10 oyo akotala nga ntango na bando opesela makambo? Non. So omoni olanda nga te, olongwe. So omoni ke non, olingi opesa bacommentaire na yo na ndenge no yana. Bato bele bapesa bacommentaire neti namona petit moko atiaka bacommentaire nani komone Tati LK Konde, nakangaki kuna nkombo na ye na mosusu boye, Martin Zamunda. Martin Zamunda kutu ye natala, nakenda kotala profil na ye, mpo chaque émission Martin Zamunda ayalaka wana mpona kocontredire nga. Nabi bon, nakende mpe natala Martin Zamunda yango alaka ndeni. Boyebi ke nakuta kuna profil eloko ya te, donc un faux tête, parce que un complexé comme ça, Martin Zamunda, makambo to alobaka na kipana ngango te. Parce que pecho na LK Tati Konde LK, bokanga nkombo wana. So bomoni, boketa profil na ye. Oyebi yango nayebisa boya, tala, soki oye kotake mutu neti nga, talaka nde na boye mur oyo ozomona oyo batie peinture ya pembe. Mur oyo, avant batia peinture, ezwaki nano enduit. Enduit, mur ezwa enduit. Donc ntina osala live, nazopesa aspect na ya mur na ngai na mutu na bacouleur. Ozomona ndenge omoni na change couleur, nakomi gu naketala peti yango tati ko. Amela te ya moto, te ya moto, osanti aspect ya tasse na nga motu. Sikoyo so otali pauvre type aomela te, amelaka te, amelaka masanga na tasse, mosapi na monene ekotaka na kati ya tasse. Nayebisaki yo oomela te, mosapi no, pouce no ekota na tasse. Natali video nosali ti, natali omeli su bavodka na yo wana te, masanga no omelaka na kati ya tasse wana, otya mosapi na kati. Oyoki soni ya otiki, otiki. Donc osentir pauvre type jusqu'au gobelet. Donc osala baverre te mpo omelela masanga no ndenge omelaka, ndenge olangwaka wana. Donc fosala video, fo mela, olangwa, oya. Donc omeli meli bakwiti, bakwiti no ya kosilisa nango na nkombo na ngai. O papa Rals, natangi nkombo na yo. Yo so yo ngai nakende kumpaka yo, yo ngai nayebi yo to tie, mon ami, on se connaît. Nayaka Londres na namona yo déjà. Ngai nayaka Londres, nayaka Londres, nazalaka na bankale, badode Mbenza Tripoli. Na banda koya Londres époque ya bagordon Masiala. Nayebi yo te. Bagunter, maître Gunter, nayebi yo te. Babrise Mpangi, namonaka yo te. Mama Rifa, yo arena suka na bodo, yo ozositukila biloko moko bosanti mafuni madendo. Eh, tala boro oyo oza wana, oluka baproblème na ngai. Yo nde lelo eza makambo na yo mpo olingai nafula o na ofula o. Mais nalobela nano Tati LK oyo aya kokɔta na baémission na nga. Kutu sikoyo ndenge eza boye, ekóma oye olobi na divagation, l'émission qui suit nazwi elongi no na yo mutu natie yo wana. Moyebi nakenda kotala petro na Tati LK, nayokela ye mawa. Mur oyo nano aza na Kisasa kuna, petro oza na Kisasa, mur batie peinture mbala moko ekota ndui te. Petit, sikoyo ozomona molunge, nazomona mur ebimi buyibuyi. Bana mai, ata bino moko natelema mpo nakoki nde navandi na mona vibration ya ti nabi mur. Omoni mur, moto aofinga nga, soki avandi place moko, akangi photo, nakoti na Facebook na ye, natala na profil na ye, mur etoka. Donc mur ezwa nanu enduit te, mur ezotoka. Donc. Ata atie bapoudre, akati mandefu, oyebi monoko ezobima, ezalaka bizarre. So yo moko noir neti nga blacos, naotraite sous black lokola kiki, oyebi arapele nga jardin zoologique. Apesi atie tioko, tioko yango soki esaliki mbebo no eza rouge, akati mandefu mwa zero futi ko mbebo ya rouge erapele ngai mpo tokokende na zoo, namoni neti bamakaku. Donc en même temps nabi bon, nangoloba motu te, tu ressembles à un singe, parce que bon, l'homme vient du singe, hein, selon la ligne des temps de l'évolution de l'histoire, l'homme vient du singe. Selon la Bible, touti na Adam na Ève. Mais ye black à part, namoni ye lokola bamakako bazalaki na jardin, monoko rouge. Siko mur oyo place azofingela nga, natali bamur yango, bafoto. Tala, so ozofinga motu neti na bamikili neti nga mpe baroso boye, kende ata na galerie présidentielle te, oluki ata coin moko kota galerie présidentielle, oki ata na pembeni ya boutique ya bato, osali te effort, oki ata na Pullman, osalika mwa effort moko ya ndenge wana, oki ata Pullman, oki ata na boroni, na Cité du Fleuve, na Hôtel du Fleuve, pardon, okoti ata na couloir wana ya Hôtel du Fleuve, osali video. Ntango bondo ofinga ngai, nakoya kotala, nakokutaki ah te, azalaki na Hôtel du Fleuve. Okobima mwa aspect te, oza soki na mur ya Selembao, mur etoki, oyeba moi ya kini ti mur etoki, mur esali molunge. Soki na molunge ya mur, mur ebimi buyibuyi, mur esali nde bama mur esali buyibuyi, nakoexplika ngo ndenge. Donc mur etoki quoi, mur esali lokola, donc peinture epete, peinture epete. Natali na bi ta pauvre type mosusu. Donc yango wana nalobi ke nga ntango nasalaka balife na nga, nazalaka na nga na problème ya kolongola motu te. Akɔtaka na kidiba mpe okomona kokokota Tati Elka Konde. Ngai wana nakatisaki Tati Konde oya Tati Konde. Ah, Tati Konde, nakosaki nzembo yango Oyo ya Shock Star, yani ya Big Star, Tati, ah, Tati Konde, nabosani. Bon, azaka na nkombo ya bakonde wana, Tati Lk Konde, nayebi te aza nani. Mais petit na nga osouffrir, lukela bana no fufu balia, koyaka kolekisa lere na makambo ya moto te. Nga nanga na nord, nga nanga na nord. Talaka ndenge na change couleur, omoni na change couleur, nakomi goût, mettez le cœur. Osentir Hollywood, Amérique. Nabwaka nanu bato ya Ferre Gola ya solo, mpo eya na pauvre type moko aza na Angleterre kuna, azokanisa oyoka so azosolola, abenga Ferre master, master man. Oh, yo master Ferre, yo mona de Ferre, tokende tozonga nanu. Ozobwaka Ferre en même temps yo oza mwana mosala ya Ferre, mongamba ya Ferre Gola. Ocomprendre kozwaka baaudace te. Ovandi boye, master, nakoya Kinshasa, nakolala na ndako na yo. Violeur yo mozo bango bioke, bandit de grand chemin te, violeur de grand chemin. Yo oza master Ferre, yo fils Kelele, général chef d'état major. Tala pauvre type wana, est ce que aza master ya Ferre Gola, ya Dada Ngwaba na le patriarche? Est ce que pauvre type wana azalaka na Angleterre, aza master ya Ferre Gola? Maître Bilanga Makofi azwila ngai yo, atutela ngai yo. Donc yo so bazwi yo na kino, ovanda na mabele, zala na okende na okini ndenge olobaka oza master Ferre. Kende nanu Kini, okende kotikala libanda ya porte, Maître Bilanga Makofi atelemisa yo na position ya sazin, batiko na yoi, ovandi mpena wana mpenza to ozozela bagouvle gola baya bakuta yo wana na bafiston frappe encore, bakuta yo liboso ya porte, otoka encore. Mwana poto, soki oye na divagation na Kinshasa, bakotiko nanu liboso ya porte wana. Yo ozoganga wana ngai masa Ferre, masa Bestino Bilele, l'ami d'enfance ya Ferre Gola. Oyebi mutu wana, tosololaka nanu ti yo oza mwana mosala boyi, donc boyi ya Ferre. Omoni, oza boyi ya Ferre lokola baboyi mosusu oyo bazalaka na bakinshasa. Ngai azalaka boyi ya bamusicien te, nobengo mona na lingala ko boyi, olia naloba boy, mposo obenga boy ekopesa mwa jatas. Oyebi mbendre wana aya kolakisa nga ba Paul Smith. Paul Smith, eh, toi là, pauvre type, donne ton adresse, mets ton adresse là. Baya kolivre yo ba Paul Smith wana. Na bien, ma Jeanne Kasavubu na Mamu Muluba, atia adresse wana, bokende kokabile ba Paul Smith mosusu oyo natikaki na Londres. Tala, omoni, nayaki awa, nautaki dernièrement, nautaki Londres, naye na ba Paul Smith, bachaussette nazwaki mipiku mpa mama Mapasa, Viki Mbui, mama Mapasa. Nazwi, tala bachaussette, bamikota Paul Smith wana, naza na mwa ya baverado, ya bapompo, naku nalata yango te. Donc ere akolata yango, donc ezali bachemise, bacol roulé. Paul Smith na Londres eza lokola HM. Donc eza kutu ndebo na sap, eza griffe te oyo okoya nango ke bitumba bilamba ozoya na Paul Smith. Oyoki namonako na, donc pauvre type moko na dono namona te, olingi oyokisa Londres soni. Ntango naza ndeko ya Gautier Mascotte, oh, nauti osola na Gautier Mascotte, nabengaki ye mpo nayebi te, nayebi, oh, peut-être Gautier Mascotte aza kotika ndeko na ye. Abi na ngai, yo na car ne okomata te, osalir bakiti na cuir, asukolaka yango cher, oza tellement salité. Omoni yo, j'ai beaucoup de respect pour les coiffeurs, mais toi là, t'es un pauvre type. Omoni, nkombo no nakotikalaka jamais kotanga yango parce que tu es un pauvre type, c'est ça ton nom. Nkombo na yo ezali pauvre type. Kofandaka kosala baémission na nkombo na ngai na camarade no te. Yango natuni ya JP Minja, le big manager, yo ozalaka na Londres kuna, pauvre type wana azalaka master affaire. Tosolola nanu ko, tosolola nanu, Pikas Mbayabo, directeur artistique, pauvre type oyo azalaka na Londres, aza master affaire, abengaka affaire na divagation, master man. Yo osutukeli bajamaïcain, pauvre type na calm down kati, donc na calm down kati, donc bonwale, bonwale man, man. Omoni banwa, omoni banwa, banwa ya sans boule, oye kobrandir kamwa mokanda na yo wana ya baba bord moko boye: "Oh, naza fier d'être congolais, naboya kochanger nationalité." Monsieur, tu n'as pas les papiers pour faire les changements de nationalité. Tu es un journalier coiffeur, tu rentres à la maison avec tes 30 livres. C'est pas ça que tu vas présenter à la préfecture. Je sais pas comment vous appelez ça, Home Office. Tu vois, chez vous là-bas, c'est l'Home Office. Na Home Office, okomema nini? Oza na papier? Conférence de presse ezalaki awa ya bato ya Ferre. Ferre asalaki conférence de presse. Yo siko po petro ya Moscou wana, Trésor Moscou, ye kuna kotia na makambo te, mpo ye aza na Asie Mineure. Donc compétition oyo Europe, nakotia ye te. Yo oza awawa, ezaka likambo ya oye Saint Pancras, okoti na Eurostar, opesi mami ata mbote, obimi na Gare du Nord. Conférence de presse ezalaki na Clichy, eya mosika te na Clichy. Obengi ichi, baye kozwa, obi obengi mutu, mpo yo na niveau na yo, ichi oyo nandimi te ozala na telefone oyo eza capable ya kozwa ichi na dehors ya Angleterre. Oza mpe na wifi te, donc faut benga deja mutu baya kozela yo, mpo oza na telefone te oyo ebengaka partout dans l'Europe. Oza na eloko wana te, ifale oya te, ozwa na mwa document na yo moko boye ya bababa, eloko moko boye ekonda. Oh, eloko oyo naboya kosa te, kokosa bajeune te, les jeunes génération dingi. So okutani na nationalité, ochange nationalité, changeaka nationalité mbango mbango. So omona papa osi mbanga ebele, naboya mutu te, nga asaka pa mutu te. Nga do bakuti nga na masolo, na betaka nde masolo. Nga masolo eye na totoli, oye na gauche, eye na gauche, oye na droite, ozwi na droite, eye na ndenge nsima, na ndenge nsima, eye na ndenge kudiantu kudiantu. Tigre, l'homme de château na kati ya Orléans, basentir di bayuma, bankebere, surtout pecho wana. Yo pauvre type, na camarade na yo te, azo wana tanga nkombo na nga. Motu olobi yo ozokende osala, oprépare makofi o bakanela ye nga na Londres, mais yo wa liboma, ozolandela lisolo na nga ndenge nazobeta banimani. Yo otobola nga na Londres, yo tokende tozonga, yo mpenza, yo angai oyebi motu oyo nalakisa no pai. Omoni pai, petit keba oyo eza ancien yankee. Nazomona ntango oloba trop wana, obike deja tokomi na mois de septembre, batike ekiti. Oyo aza ancien yankee. Keba, keba, nazo expliquer yo. Mais nakoya Londres, naosisa affaire oyo nga na yo. Nakoya Londres mpona nani? Lakisi oke naboxe yo fort, naboxe yo. Oya no na bapai na yo ndenge ozobule, mpo ozobuleke nakotobolo yo. Yo tobola nani? Yebisanga ata eyoma moko, ata eyoma moko te, mais demi eyoma, eh? Donc kitini ya eyoma oyo yo osala na Londres, oyo nakotuna neti Barsene Gelezi, bana Brixton, natuna bango bakoko tuka divilako ke nabenga bango, natuna nde nini pauvre type wana asasala eyoma. Yo eyoma nini ososala na Londres? Obuka deya banque, obraka deja, osala kopa, osala nini mpo yo nkombo na yo okoma neti ndenge yo oza grand bandit oyo azalaki de grand chemin. Ozoloba ozalaka violeur na cimetière oyo ezalaka na Ngiringiri, kota Epak moni na Kasavubu, kotaki mbango, bato baza kovioler basi na cimetière, tu en fais partie. Ton grand chemin de banditisme là, c'est quand tu faisais des viols, tu vois, quand tu étais violeur là-bas, Ntango ozosala baviol na yo, donc là-bas, c'est là-bas tu étais. Anel Caprice dit tika lokuta, afingi mare awa te. Ah, mutu mwa ye neti nafingi mare, moi je m'en fous. Ese nga nafinga deya mutu? So nalobeli mutu vérité eza wapi? Oyo ya nani? Mare yango nani? Oyo nani? Laurent Tendance, mare na bino ye wana. Oyo nga nalobi nabia nga mpa na nga, femme et homme égalité. Na Angleterre kuna baza na ministre ya mwasi te. Donc ngai naza mutu ya égalité homme et femme. Naza mutu te ke te mwasi kolobele te te. So oza ndoki, ozwa biloko na yo, oh, ozwa biloko na yo. Oyo aza kwa pauvre type wana azosutukela momi wana, otala momi wana, baforme bani bani. Papa, maboko oyo eza te mpo emema mikumba. Oni maboko oyo eza te mpo ememaka bamikumba. Mema mikumba na yo. Omoni, soki yo oluli mikumba, bundana na mikumba. Babiso maboko ya papa Rose, baspe nango ndenge eza boye, eza mpo emema bamikumba. Oh, tala bato oyo batoro apana pamba oyo. Yo ozovivre wapi? To na nord, no catalogue ya nord. Yo ningo olebisanga nini? Baforme oyo okumisi wana, na magasin nini bilamba na bango ezali? Bilamba bango ezala kuna na Tiken Max, na rayon ya suka, biloko ya minene oyo te. Biloko na bango eza na magasin oyo babenga New York. Oyebi magasin New York? Ozwa bakolo oyo ebendanaka. Kosakana na ngai te ya yo ngangala masa na yo. Osona motu oyo, moto ya défilé de mode azoya mpe ono yo tosala na bia tokende, tozonga. Oya mutu gaillard, oya liboko mokuse, proportionnellement oza mal formé. Je m'excuse, wana eza bula Nzambe. Je sais pas pourquoi il t'a fabriqué comme ça, parce que t'es un pauvre type. C'est pour ça que t'es un bandit de grand chemin, donc un violeur de cimetière de Ipak, de Mama Poto. Toloba, toloba te, toloba, toloba te, hein? Toloba, toloba te. Ozolula mwasi ya bato. Yo moni, ngai naza na compte ya kolula basi ya bato. Naza na La Negrita, la mondele, mannequin de France. Ozoka kombo te, mannequin de France. Mikumba na mema te, natombola ye, nabalula ye lokola cerceau, nasala ndenge nalingi, nabima sans pema. Kati américain obie, kati ya bajaponais yogusuna, nabunda bitumba bayogusuna obie nini, nabuka mbetu. Tala, keba na yo, bagu na yo eza bagu na nga te. Kosalelanga bacomparaison wana te. Nafingi mpe mutu te, mais soki oyeki na baje ya mabe mpa na nga, okokutana na makambo na yo, okokutana na makambo na yo. Donc koya kosala te bakolula na yo banyo afingi bamama afingi basi tu oyo bayelaka nga molimo ya kindoki, okozwa gazma. Oh. Yo basi nga nakobikisa mpo oza momi to mpo oyelingaki ncor okutana na nga. Nalobaki yango, oyelinga mabe na 10, na tielo na 20, oye na 20, na matisi na 40. Donc naza na naboyi ya mutu te. Donc na répéter yango, yo pauvre type, kombono yango wana pauvre type. Pauvre type là que tu es en Angleterre, tu te omiyebi. Topoza na souci na tanga kombo kombo no nani? Est-ce que yo na kombo? Wana kombo te? Oza pauvre type. Siko ndenge kana ki pauvre type no wana oyebi ki makambo nazoloba na oloba na yo. Nalobi na yo boye. Wana souci olobake ozokana nayebisaki yo na biso na yo Angleterre na osala avant journée moko mpona oloba te ko oh, nayebaki te kayaki Londres. Nosala video ya annonce ngo nde naosolola boye, nosala video ya annonce, naopesa na aire, naolakisa na billet na nga na aire, naobima na Saint Pancras mpo yo voyageaka te, oyebi no nde makambo voyage ezalaka te. Nga lokola na voyageaka, nakoyede yo, naopesa aire, nakokóma na Saint Pancras. Nga telefone na nga ezala na baunité partout nde natambolaka dans le monde, eza na capacité wana. So otali natambola partout, nasalaka badirect parce que naa na phone avec option, nafuta facture wana. Naoya na Londres na Saint Pancras, naosala direct, mokili fo emona en live. Yo otobola pa paroles ndenge yo ozokanisa bonde na kotafuno makofi, eh? Donc yo vraiment ko oyebi ezalaka elengi so ozokotisa motu biloko, eh? Ting ting ting, na obetelo mpe na rythme ya générique, okozwa générique affaire egola ekoyebana, ekoyebana, mama na bango ekoyebana, papa dosa kotoboka ekoyebana, ewi pauvre type avimbi lisu ekoyebana. Bongo totala nani oyo akokende kolela epa mbila. Yo ozomona ngai na obeta bacode na ngai, bacode, oh, oza yuma obenga. Yo somona ngai na porta motu plainte. Oyebi combien de temps nasali na makambo ya presse? Oyebi combien de rando ngai na bunda na makambo ya presse oyo? Yokanisi yo oza moto ya liboso onani. Deauville dans la ville. Bon, nayebi te Deauville ozolobela nani. Bocharge na ye na botala Facebook na ye, boluka ye, borefese ye.